tolobaka Cartouche TV nde makambo likolo yango nde likambo bosabone batala baba oyo nyonso bolukaka émission ya Juliana oyo nyonso boyebaka Juliana la prophétesse oyo nyonso bolukaka tindela biso émission yango ebandi esika makambo ebandi yango wana tokoleka te leo na yambeli bino artiste comédien moko bolukaka ya mingi oyo tobengaka papa yanga fier yanga bord. Bonjour papa yanga. Bonjour Dieu on a mis ça na kobenga Dieu donc so bazuta la biso bisika nyonso na mokili mobimba vraiment donc bambote na bino papa yanga fier ona banga na manoka saneti ne komone za yanga fier so to fando bando sala ka ba fier mais eza yango te papa yanga fier to sepeli ko yamba na plateau na biso na ningi matuna na boni groupe esika évolue que papa Ogi. Ouais, groupe eza na bien, nyonso soki na bien na ngolo nzambe donc malgré kaka ba confinement oyo ba répétition ezate mais moi ba tournage moko ya mike kaka pona ko coller pièce les la chaîne oyo to likisaka awa na kin po to futaka yango donc à part ça vraiment nyonso eza na bien papa yanga fier mutuna na ngai liboso kozala mingi papa yanga fier na mona ka plus c'est pas papa Ogi yokane muto bimaka na ba somsi bosalaka na tio ko mona te ba collègue mususu baleka donc eza po yo za président to eza kaka po papa Ogi ka mutu papa Ogi pardon ka mutu ndenge zalaka non eza nango te par rapport ya ki président Tony parce que musala ndenge salemelaka ekipaka président ekipaka membre te ningi bato batala biso bazana ba façon na bango ba jijara soki au joueur mabe ba olobaka na ya joueur mabe eza te ka pona ki chef Tony mais eza que au début parce que avant de se positionner na ba monde yango ya nzonzi eza ki facilité parce que na groupe la biso loi moko ezalaki wana donc oyeko kende ko tourner libanda te sans aval ya président sans aval ya mokoloko oyeko kende intervention mon côté nga siko to na fanda na tali na vie mais batu mingi o bazozo ba faveur ba opportunité tant souci ya kosomba mo eloko ya kozala mo eloko ma kofanda pe na mo parler na ye zaka presque bato ba osala ba biloko o ya libanda ndena komaka siko ko kende ko tourner ndenge mo ya kobata mabata mais plus na monaka ndenge ezalaka moko komeka kotombola po tomona ba comédien mususu ba na groupe moko songolo mais au mona zo tombola de plus groupe na esika zo kene po mingi libandela na nena ele ba mingi balandaka bazonzi plus que ba groupe maintenant na mona te ke na mono tombola groupe na bino na ba kotombola neti na ndenge non na sens que ba découvrir que siko uta bato bayebi nalobelaka ngo na bombaka te nazala ingrate donc nalobelaka ngo kene psika na uta te mais place nazali po nazala kaka ti lelo nazala nga kaka wana donc nazala nga wana natombolaka ngo nalobelaka ngo soki atuninga nazalaka ingrate nalobaka kene naza mona groupe nouvelle génération de papa Ogi malgré na uta na nga baplace ebele nazala pa mama pembele les unis de Kinshasa na uta pa ya Queen Mother donc atamboli na ngai moi bisika misato mibale sika oyo Congo Kinshasa en particulier oyo tiaki ngai ka eza na nouvelle génération de papa Ogi puis parti na yango tant on a ko kende tournage mo pe kaka na ndenge ya mafia biloko mpe bandeko koleka na king awa ndina yako kuta na réalisateur moko asinga na talaka yo mais nalingi olakisanga de quoi tu es capable o sala ngelo moko ata ya mukie moko boye oyo na ko tia na chaîne nanga pona ndima yo ke oza yanga fier ndena ya ko sala ba bandi mama biloko ase oui esika na yebela ke ba bandi mama biloko ase inspiration wa tozonga nanu inspiration wana uta wapi o ba bandi mama biloko ase o monte keke déjà donc ba bandi mama biloko ase eze loko moko yakanga sur place wana za na tournage ya bato siko tant réalisateur wana sengi nga eloko na bina sali nzambe fongola mutu nanga parce que yonde muto dirige nga yonde muto tambusa nga na taila ka bato misusu te
ne ba msuba za la mona singane na luketo za mona singane na loboko mais nga singa luketo nga eza yo Yesu Masia ndela tala lo mo yebo na bengi skola na bengi master mo ya jour na groupe wana et puis tout ça lo mo beza la petite conception to beti yango et puis après quelques années puis ça makambo nango bapanzi mama biloko ase et puis lekini pazoya okofiba lekini musazoya pe okobalola lekini musazoya okobwaka libanda ndaka bakri na yo na omona mweza kilo makasi papa yanga fier lelo to mona bino batu boyedikaka mas sikona suki cité tango na banda ko kende bongo ti ko sala bongo tango na moni siko na batu bakobi ko tianga kana ko koma beaucoup plus sollicité ni na liko sola siko na président nga que président talanga yi ne iza ko iza je ko linyo perdre nga ite mais avant ko banana ko batama oui abanda ko batama tango yo pesa siko makambu ne na solola na ye pour a perdre nga ite soka komi ko kalenga parce que pour libanda so ko tourner aux 20 aux mois 30, aux mois 40, aux mois 50. So boki peta musuba nyasi masamba la fille catalogue boki maman pasteur Beningimbi motema papa boni lutanga na Afrique du Sud Gabe Malembeka boki Gabe Malembeka au moins na na Lubumbashi au moins Gabe Malembeka père bige non yanga fait uko no bwaka yangu kuya kupatie falanga na hivi ali baka na yunu wale moi papa pas ne peut se retrouver et ça papa tandis que oya biso afoya ochakies un tournage, je comprends. Donc, tous on a na yo, c'est que n'engue botourna ko expliquer biso n'engue ba tournage ezalaka. Poto yebi ke mingi pona oza question mo ki songi na loba na zala songi. Ba groupe mingi ezalaka au moins ba futa. Ndemo za no zo sale papa pogi au moins papa pogi futa yo. Yo ndo komi ko pimisa ya poche na yo, komi ko pesa pour sala makaro. Oui. Pourquoi? Parce que la chaîne n'a biso auto legela a to futa. Parce que biso à l'époque chaîne to banda ko le katonda futa ngo $250 par mois. Donc par mois mais par semaine. Donc 4 semaines kaka. Par rapport à la diffusion na bino. Ba compter bino diffusion di boso ya mi balé ya mi sato 4 diffusion bo au peut ça 250. Si ko papa Guy tant mususu ne to banda ka groupe ngo sika bo. Donc tout ça na bablo to banda ko sala te ba sunga ko to no ke danga chiki ye kuna pe ga vaine na palais louange koto Manuel koto donc mbongo za te donc banda senga kaka to se soutenir entre nous oya tienda bo pita bo lancer recrutement bana baye bo talisi bango vision que non biso tout ça to futa ka chaîne na biso chaîne ngo to futa ngo biso moko vision que non biso a to futa ka bongo chaîne to le ka to futa ka ya mo futo sangisa mo bana munamu pesa bakambo esala makala groupe ebele na kati awa ya Kinshasa na biso. OK papa yanga fier na ina tuna simu tuna moko asongi ponga na mibenga na zaka songi banda o banda carrière na yo na baninga nyonso ba collègue na nyonso nani oyo kana na été o mona mama ke na musala na yo abetsa ko ba mabaku soit yo po betsa ke mabaku. Ouais, là vraiment nazalaka bien na mututu, nazalaka bien na mutu nyonso, ba yaya, ba leki, bandeko, donc na pesaka na tshaka mutu na isika na ye, donc si yaya na respectaka, leki na respectaka, puis donc ezaka facilité kokota na monde yango, ezaka facilité ko se positionner na monde yango, donc tant on se positionner lukaka kozala bien na batutu mais na yebi te ta mususu parce que na vie soko bosani ke non ozaka na munguna te c'est que za muta ko kufa mais nga personnellement nazalaka bien na mutu nyonso ope na kotanga pe bakombo na bango nyonso mbala moko mona ke nazala na bikambu na mutu te mais sauf que tu yebi peut-être vient on ngi zalaka mutu ta musu ayo ke ko zuwa ka ta musu ba buti ko bien na sikoyo uti ko bien na sikoyo ba panti mama na bino bilako nyonso yase uzoko pata musu asepela ne kana banyanso wana te mais ngai nazaka na problème na mutu te nazalaka bien en bon terme na mutu nyonso famille artistique nyonso ba mama ba yaya mibali ba yaya basi bango nyonso nazalaka na bango bien sikoyo nani oyo apesa yo babu ya kobanda ko okoma lelo comédien na kombo ya yanga fier ndenge oza lelo yanga fier yanga bawa yanga fier ona na benga kai ouais bato apesa nga go eza ebele à l'époque président sans souci
yende penda za origine ya kombo na nga oyo yanga fier parce que yaza yanga bo ngai yanga fier papa makaya ba Coco Seigneur et puis papa makaya ba dio on est au sala la sans souci wana donc banda pe ko marquer et puis au succès sur mon vieux donc de tous les temps de tous les jours le vieux Charlie vit de loin Sundiata Maniata donc bango vraiment ba to ba motiva lisusu nga lisusu na ndenge moko osaka na temo na ba 2006 2007 wana donc quand on sale commerce ko ko yesu wana ko tala ba ve au monde na non c'est ça papa yanga fier tozoko bakaka lelo tokomi komona bino na bino bokomi kobomana bino na bino bokomi kobomana totai kolanda mama top na ebakata ndenge babomanaki bitumba na koswana. Est-ce que vraiment bomona te bosala ma famille moko boye bokomi déjà batu moko po na ba Nigeria to mona rango lelo bokoma koloba biso tokoma kolanda ba Nigeria mingi plus que bino te biso metulanda boko baza ini me bino kobomana ba poison koswana bitumba bambwake kaka bino olobi papa ya kobomana to koswana yo na famille bio na boswana te leta yo kamo comme yo na ndeko no mo boswana ke bobona wana ngam na tuna parce na tuni yo tio obi ke tozaka déjà famille et ko sala mape un jour tam susu yanga fait pas vani boye lianja PCP kanda bo tam susu pe alobi pe lianja mabe lianja pas zongi sipe ba beba ni pe mais lobi pe ba bongisi na ba ko bomana ya famille to ko sala mais to ko bomana te ke mutakufa ya ko bomana ya kokufa oui to te dam ninga poison c'est que ça on a na tele muninga poison po bisinga ke soki mama top ndena ibakata mutu ba beba ni ko mutatele muninga poison kana non tout ça landa on est maman top ya bitumba mais oya ba poison biso to zomona les problèmes anini moni les tozalaka boye oza famille artistique na biso les tozalaka tukutana ka wana la famille artistique tozala ba famille na biso biologique to mutelaka puis tozala ba relation na biso libanda et le but poison nyonso o batili mutu o batili artiste libanda ezaka ezo utaka na famille artistique tozala ba compte à rendre pe na ba to misusu tam su moi si mo boya na faire zo vivre ne boza da na jomo be jo na ko bolingo moi ça ne stila na mote aluka pa ya ngafia na banene mo boy so ko jona tele ya ngafia poison c'est que Juliette mtatele to président vile mtatele ya ngafia on est ko yeba na mususu yeba na kia kisomi sengine na lobaka ngaza na somi sengine ko yeba na moko na bila kenda ko nyama se ba na poto kokoma na poto zo ka mosa libala mobala vanja donc akoma mpe ko éliminer bino wana zepe makamsu par mususu na yebi na ngatela na lobi kaka na lobeli kaka en général tout ça na ba relation tout ça na ba famille non mon abi na uto leka wa ala deliver kaka na yaya tele leki na poison c'est pas théâtre wana ko mo kima question na kimi question te yaya tele leki na poison c'est pas théâtre wana deliver côté ah kota la lou non na yokelo nana yokelo wana tika ko accuser biso famille artistique eza famille moko bien eza famille moto zaka na biso bien zaka rateke non oui to boité mabe zanga na moté parce que to yeba na libanda mais na kati mitema na biso to yeba na raté c'est que bozaka na bolingo te koza na bolingo te par rapport ya nini bolingo eza nango mais mutu na mutaza na qualité pe quantité ya bolingo na pesa pa ya mutu parce que to uta famille moko te to ke lisusu na soni lisusu na moni bolinga na bino moko auti pour violer mwana ya bana mwana tanga comme ça te parce que nous sommes dans la limite là dans zeli amoni kandate auti pour violer mwana et paraît azana prison nani ninga nani na mwana tanga comme ça te so ninga tanga comme puis na kotangelo comme na les premiers arani moi to bondela nzambe que Seigneur sungangai na mata na yebana batu bachangaka na tonga na tambwa na mutuka au fur et à mesure nzamba ma biso na ba dimension autolukela ka tokoma au fur et à mesure pe bitumba ya kamingi je comprends et vous choye bisayo donc na ndimi na ngate ke ndeko na ngaona ndenge na yebela ye ndenge na yebeliye ya koko sala ba art wana wana bokomi ko sele comme fisto sai na question de kaso moni biso to la moni to tambola ba mo mena mutu mo ningela ka bula mutu ofuna bete prise mo boy le roi na nzamba na ninga bona longete na ninga masanga na longete na ninga mbongo na longete na cadre mo ya bongo ba lukela ka biso ba makambo ebele ba créer la ka biso ba makambo
ba biso na basela ka biso pena ba neto sala ba mise en scène to créer ba scénario na biso pour na couper sa film mais ndenge pe bato mususu batala ka biso ba créer ba biloko kasi c'est que yango na lungina lo ba teke zaka ba ninga na bino ba jeune na biya bino na bino ba jeune na biso bona yo la na yebi na ngate la na yebi te est-ce que on a ba preuve ya viol yango on a ba preuve ya makambo yango nazaka na preuve comme ya mutu komba mutu nani na ba de fashi tu na bobosa nani apona fâché Kalombo donc fâché Kalombo donc oui na yoka yeba rumeur yango na yoka yeba rumeur yango mais non na 8 ans te komeka ko sur la net sur WhatsApp ko tuna ye ko landela parce que moi makambo za la kebele moni vie oyo za ba vie mo boto za to tsaka ne ba vie na biso ba danger to expose ka ba vie na biso ndenge to ba gana ne to teka face za pende to teka ka penjo to teka makambo nyotso na cadre ke non mutu mswa ko lingelo bulu mo bo abike non juillet kana paramètre non juillet a mais sauf que na yebi ndeko na nga fâché na yebi bien donc akoko sala ba acte wana te na kokipe kokote la yete na kokipe kokote la peine de ko wana te sauf que quoi que makambo lobi que comme na niveau ya ba justice que justice kaka kata makambo ngo to yebi que to za suite ya bien mais na yebi ndeko na nga wana donc aza mutu mo abanga wanzambe quoi yeah. Toko mitozoko bakaka na mabutuna na biso nde na lobaka ya songi kelimboma balobi kelimboma nde makambo donc tozoko bakaka papa yanga fier tozongi nano nazongi sima moke naotaki komona bacomédien baotaki kokufa basili ya kosila naza si bozalaka vraiment comité na bino ya bacomédien oko ya nolela biso est-ce que bomeka un peu koza soti toyebi ke liweza la kapona yebi biyano ningo pesa nga yango wana oh bon liweza la kana ngo bato bakufaka na bango mais balobi so mama boti ba ne 10 bakufi 9 donc moko ne faut que la solution ni boki pour liwa ba kozila mo solution te iwa ezanzela na biso nyonso nzambe mo penda lobage na motauta mabele awuzonga mabele donc wana za makambo l'état te ezala wa ozo mutu monde sina oka mama mo boy l'état pena te la biso makamba moyo yo moyo leki l'état te la biso makamba moyo to komi na tanga bambula mama ngo kaka na information l'état te la biso makamba mbulo siko l'état sani ati sa kongumbi batol ati na ba plafond to basala nini ça on a tout neza na cadre ke bokoki ko fanda bobo musana na etamboleli bobo musana no ndenge nini ya ko to bovanda to bato bongisa etamboleli mutu na mutaza na famille na ye oyo abimelelaka aza na éducation na ye oyo abimelelaka donc tokutanaka baconseil oyo topesanelaka ezaka oyo topesanelaka ndenge tokutanelaka wana oyo akoyoka ayoki ya malamu asali nini agarde ya mabe asali nini abwaki donc tozalaka bana miketi to toya mikolo toza baéducateur ya bamasi tozi komona pe si toza na matanga papa Mangbawa tozi kokufela papa Mangbawa olobaki mpona famille ouais famille ezalaka vraiment donc on a passé vraiment mes condoléances à la famille mobimba vraiment ya grand yaya donc hôtel kotika biso donc famille ezalaka makasi donc famille na ye biologique na biso pe famille artistique donc tozaka na kumoko entre famille na ye na biso donc tozaka makasi nzambe oyo apesaka et puis ye mutajuinde na te koyebisa yo awa donc bible ezoba l'homme n'est pas le maître de son souffle donc maître ba souffle na biso ezandi osho amashia donc le maître des temps des circonstances quoi donc a consoler la famille biologique na ye a consoler biso famille artistique na ye est-ce que organisation bosalaka ezalaka pe ndenge moko bokosala lokwa papa Mangbawa akufi à partir ya mosika bokosala pe organisation ya awa elandi etikima ouais ba organisation ezala po awa tiki bana kuna pe atiki bana donc organisation ezosalema nango na moke oyo ekobima na ngambo na biso famille artistique et puis na bakonzi oyo tozobeta baporte ekokende kaka na famille awa matanga eza wapi soki koki koyeba na pozo pendant matonge avenir yango ekimi ngai pose aussi je me trompe pas na vini du stade wana prince wana ya vini du stade wana nayebi yango kaka na ndenge ya kokende boye mpona explication ekimi ok papa yanga fier tokomi koshike na ngonga na biso kadi tolobaka ngonga na biso ezalaka na ngonga molai te toliaka ndambo tobombaka ndambo papa yanga fier nalingi otangela ngai parmi bacomédien nyonso comédien nini oyo osepelaka nini mosusu ofandi bobi otiena okiyanga fier no pembeni
otali motali bazosala makambo bukani mpe na koseka. Ouais, bah on a soit jouera bien. Bah on a soit jouera bien. Na ponelanga ka moko na kaka moko non moi parce que tellement na zaka bien là batu nyonso moko ane osala bien. Non, kozala bien na batu nyonso eza na ngoni kamute. Ngana ngosala lokwa na koloba na yo na ningaka mingi phénomène so pe na ningaka sai vit de loin mais na zala moko on appelle na ningaka. Te bazaka ta mibale. Pour moko so na mi moko isala bien. Na pesi mibale. Tommy Jerry. Ah, babumanga fort, ba comédien donc. C'est toi qui est là donc. T'as on la moko calamité. Yeto monsieur qui Jerry, azo bana. Donc toi moi ça Jerry. Yo. Pourquoi tu ne sors pas? Yo qu'est-ce que Jerry c'est toi idiot. Tu ne sais pas que je suis confiné? On se comprend donc ya on fait là. Pourquoi c'est un idiot? Tu ne sais pas que je suis confiné donc confinement, tu es pas la bampoko. Dans la bactérie on a makasi ba comédien papa ya na fière oyebi ko bominga na zangi na mutuna isusu ya kotuna yo po na mona nene na kotunela lisusu te papa ya na fière tokomi na suka émission na biso mama dédicace sala la moi bien na ngana lobelo moko bandeko na biso ya basi vraiment ya Congo tout ça l'effort ya ko bongisa itamboli na biso oyebi ilongo zo pesa nga passe ezani mwana mwasi fille ya Congo ata yibike oyo satana yeyo aliaka bato bomaka bato mais chose aka na mbongo na maboko au moins bela ba ko changer combo bela moi c'est bela benga sata chou para atwa kaka mbongo kaka donc keli mboma ibi makambo oso comprendre na ndenge ya keli mboma bakobenga nani lobi keli chou ba fille biso on a yanga chou ta sata va changer comme la sata chou Lucifer chou on se dit ils ont entendu ma fille biso ba yemi ko lila ba tumbo mo vraiment yanga fe na yebi ko bomi bato ya trop bomi bato ouais ça na eloko moko omi pona aussi to comme na ba dédicace eloko wana ezali na comment on lokola prophétie parce que dans kitwaki na spectacle moko na Douala zalaki ngai Chico Pululu que son âme repose en paix na ba septembre kako yo il y a 2019 ngai kwa tseto bandaki ba production mona Brazzaville ngai yamayo Queen Pululu Aïda na Mobikisi tant aussi ici biso bazongaki biso to continuer ki tina Douala comment on a Douala il faut jouer maintenant en français tu peux jouer qui zeng en françologie na bi non ça ni pour la pesa non loko moko boy yebi kaka na ndo tala ba français nyo c'est l'école maternelle na joie la tali coloré fouille ni za na ko coloré na tiango pembe na tali be loko na bi non mais le comment le la prophétie na bimi na télé bi Fumeur, tu fumeras et après tu verras. Noirer, tu noireras et après ça là-bas la montagne c'est le mbao. Tiens, tu tireras et après grossesse. Mungando, tu mungandoreras dans la rue et après sida. Attention, le sida existe. Pasteur, tu prêcheras et tu pasteureras et après viol. Oh wana yanga fia obomi biso panzika neto lobaka tokomo koma na suka ya émission na biso talaka ba wala bakozanga te bakozanga te to sotaka ya mote kabe malembeka bisiko zami na Lubumbashi mbote ya trop yanga fia na moni ke yo okotika bongo te pona ebike azozela bakona bango liste mobimba même bonga tsikali mukie voilà pesi mbote liboso na Montréal Kelly Ngoma babilo à la taille de Jésus donc Kelly l'homme à la 4 lettres comme Kelly l'homme à la 4 lettres donc Alabe mutaba chérie na mwana na petit moi pemba temse na nzela Kelly otambo na bien suspect donc mutam talia kana ndenge na yedo Kelly pas la ndenge na lelaka na pese ba mbote vraiment na sima caméra on a moni maman pasteur balobi Queen B en direct de l'Afrique du Sud
Beningimbi motema papa boni lutanga namoni les jeunes patron junior les jeunes patron donc junior qui alunga les jeunes patron ya yo yango wana mama Gelti Luce mama social mama walinga bate yanga fera lela mama walinga bate yanga fera ata display ya téléphone et ça la taka moi chini boy donc en direct de Canada maman Gelti Luce na bosanité Nancy Massamba la fille à catalogue balobi moi Sinjambe toujours na Canada Abel Ibolokumu teli moi sokomi Sinjambo la keli satana mabe toujours kaka na Canada Junior Bondele ma Tondo Mienzi 3 fois par français grand monard Patrick Monama donc na bosanité balobi Rosa Kanza balobi camarade na ma copine privée na Rwanda Joan Simao oh vraiment alandanga na sima yende na Rwanda kanga masolo maman nanga moko achamnyanda parti aux États-Unis pasteur mukamba mubote donc Kelimboma yo toujours à la ya na bosanité Gigi Pia na Texas pour baka Gigi Pia na Texas achamnyanda babi maman achamnyanda grande sœur na yo pe Awafwadi mina sema hivi Awafwadi mopache falanga mina kushikonia apani Awafwadi manjambe Awafwadi babi yanga fiera za kolela ye ya za kolela display za ko panza la kanenga za koloba boleki tellement ebele papambo na pesio mbote ya trop bisikozani na bosanité balobi Gabe Malembeka na Lumbashi donc wana to spotani tangu to mina kuya Gabe Malembeka mina kuya yanga fiera loba so kita sur place to komi na ngoma ya suka émission absolue to lobaka zanga kate eni lukuni na